Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas Chronique d'Inès TV. Affaire Baby Donja, l'actrice congolaise qui a fait du beau temps, du boom et du tao tao. Une parmi, je pense que pour moi, selon moi, c'est la plus belle depuis que j'ai connu la comédie congolaise, soit le théâtre congolais. C'est une fille bois noir, très belle, très jolie. Que je n'ai jamais vu, elle est plus belle que si là, que tous ces mondes-là, tous ces gens-là, elle est plus belle, en tout cas, elle est posée encore. Une fille que je pense qu'elle a une cabane vraiment solide, très, trop éduquée aussi. Alors, je vais faire la vidéo concernant la folie qui est sur les réseaux sociaux. Elle est malade, il y a beaucoup de choses que les gens parlent, les gens qui ne comprennent même pas des réalités, qui voient seulement des petites photos et commencent à dire de n'importe quoi, sans même faire des analyses, des recherches. Avant-hier, je passe avant-hier. Mais comme Lukuta est ton mingi na makamboy. D'abord, un, Azalibomati. Elle n'est pas malade. Ce qui moutou, a kené ko sala ba tourner na ya ba théâtre. Tourner à théâtre. Ce qui moutou a fandi na simplicité, moutou a kangi photo. Babandi ko tinda photo wana ka na Facebook, be akwe abeli liboma. Comme les gens sont insensés. Surtout, il y a un journaliste qui est en France, qui a bandit de l'obéla. Oh, malade. Il y a des photos, il y a des gens qui filment. La fille là n'est pas malade. La fille là n'est pas malade. Moi, je suis fier. Je glorifie d'abord Dieu comme moi, à moi, à moi, à l'andi, à l'andi, à comme à l'andi, à je pense que ce qui moi na moi choyo donja ati azaki azaki ko landela ka makambo théâtre ndako akoma liboma soit akufa na ye tellement que batu ya bakisi batondi mingi na théâtre na biso ya Congo se bozo mona façon batu baza ko kufa ce n'est pas pour rien bon mona api na ba théâtre ya théâtre kaka mikolo je peux parce que les 5 dernières années batu bakufa ka chaque jusqu'à ka batu ya théâtre bakufa akufi akufi alali boy alamuki akufi malaria akufi bake kolongola mutulino akufi théâtre ya Congo kaka na théâtre ba seria kalabanga dios ba vie bele bele ba ba mabele so banani wana batu baze ko kufa boy bongo te makamana yo seka na Congo mais pourquoi batu baze ko kufa te kaka lelo nde batu bakomi ko kufa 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 c'est parce que ba sacrifice le ki mingi na makambo ya théâtre ya Congo. Sacrifice le kiming. Ozo mwana moutou a ye kaka. Da 2 ans a sali succès. Après 2 ans a koufi. Oube 2 ans si histoire ne sili. Mais ma vie kala. Ba eba ki misala. Ba o baza ko welisa welisa. Yango boza ko mwana bazo vi. Bazo tenir ete. Oye na ba kisi na ba kour te jwa wana. Ba yebi yo kaka mikol 2 jours 3 jours. Et puis oli mwana o koufi pe. Si ka mwana mwana si o donja. Je pense que kolongwane na Congo. Akena soki Afrique disi de soki wapi. Kolongwane na Congo wana ezalaki ko épargner na makambo ebele. D'abord, je pense que beauté na ye pe savoir faire na ye bato ebele baze ko se prendre ngote na groupe na bango ya théâtre wana. Parce que façon azaye ko sala makambo na ye, bato baze ko se prendre na ye et puis ezaye ko bota tamu su jalousie. Yango sika Nzambe a permettra ki mwana mwasho abima alongwa na Congo akende place mususu. Lelo soki mwana mwasho yo bato bakomi kokosele makambo c'est parce que za makambo tamu il fallait qu'il est comme elle aille mais comme elle y était et za makambo tamu ba selo ba contraire ba jalouse ba jalou na ye ba ngi ba sala ye mais c'est que ça limite yango ba bandi ko leka na réseaux sociaux kokosele makambo mwana batu akoma na vie mususu akomi ko sambela akomi ko sala makambo na ndenge na ye wana selo analyse natalie natalie ba émission na ye ndenga za ko sala. Selon ndenge na zuli makambu aza on dirait kimbangisa comme mtu akosambela zo tia pe nani ni ba voile na ye et puis aza kosambela ba video na ye pe ndozo mona maloba ya Nzambe Nzambeza na kati mingi c'est comme si c'est une fille qui vient d'être délivrée auti na boumbu ba place na bino ya bakisi wana ye aza sukunati pona nga je vu que vraiment c'est une grâce pona nga na osepe la ndenge ka mwana mwasho alongwe na buzoba wana aye na marque na makambu mususu. Parce que la vie n'est pas seulement dans le cadre du théâtre.
La vie n'est pas dans ma cambouana. Les lobes moni, n'a pas tout basan à katia théâtre, basan au selamante, et belé baso salamo sous souté. Bébé baso comme ma mila so ma cache na katia théâtre. Bébé baso pesa si ma cambouana théâtre wana. Mais yé, pourquoi si la na katia soki ezo pesa te? Ezako détruire batu. Il faut comme ma moula so banda kola na batu pona ko tourne. Mais soki a longwe a komiko sala ya ye moko, ba théâtre ne moko. Chaîne na eto zo mona keza ko et chaîne na eza parmi ba chaîne ba twaza ko la nango makasi. Je pense que la vie ici a sala ki choix malamu ya ko la nzela ya nkolo soki lelo akomi ko sala makamu na ndenge na ye ba reveni na ye eza aza ko zo ba makamu na ndenge na ye aza ko sala ba association na ye soki ba fondation na marque na ye. Je vous dis que mwana mwasi oyo azalaki mayele et puis nzambe muto apesa ki e chance wana alongwa avant qu'il ne soit tard. Wana eza pwe de vinanga na ebite soki na kosi mais selo banalizo naza komona mwana mwasi oyo azana chance kolongwa neka kana makambu ya théâtre et soveye mingi bota na bao atika tika sima kuna basala kanini bana bazaka na via théâtre wana basala kanini misala na bango komela bashimboki bamasanga kofinga botala tenture ya mwana mwasho façon na ye comportement na ye aza mwasi ya bifinga finga te aza pe na capacité ya kofinga mesoko moni ye education na ye eza makambo wana te yango abendani na ye na malembe et puis akena ba na bamboka mususu esika ke yango alobaka emoko bima et pesa ka mutu ba ouvertir et pesa ka mutu ba façon de voir ma ebele ba façon d'agir ba façon de se comporter na makambo ebele ko bimakaka zone ya confort azalaki na ngona Congo place ya théâtre nesika azaka komi sentir bien komi yo kapena bien mais il fallait qu'il longwa na zone wana ameka vi mususu ba difficulté na kiezala ba difficulté pe ko zala sika zo kende mais andimi ko meka vi asika. Je vous dis na kochi ape ma mère a coupé vio azako mené et les qui vivent aza ko mené na Congo na ba théâtre ba congolais vi o mwana mwasho aza ko mené lelo et les qui vivent o aza lai ko mené na tanga ba théâtre wana selo ndenge na moneli makambu mwana mwasho aza deja na ba aza na makambu na ye azo vivre makambu na ye bien sika o makambu komi koloba ya kukose la ye ki aza liboma aza boye eza ba charnement inutile boko sala yango parce que sika na ko kopa mwana mwasho fo ye ba peke Oza star, bako lobela yo makambu, bako kosela yo makambu, mais soki ozana objectif, ozana deux pieds sur la terre, nyoso bako loba, eko pousse yo, eko salo yo kote, eko salo koutu makasi mingi koleka, oba ngoba za koloba. Donc zala na yo pose, esika oza, vivre vi na yo, esika oza, kokipe bangote, balo bako zali boma, obeli boye ba droit de réponse na yo e ko sale lo côté vivre lokola ba star net ba wera son ba finga ye ba finga boye ba zongi sa boye ye akipaka makamwana te azo sala vie na ye comme il faut yo pelo na ko senga na yo le kinanga ser na ngai ba oba za ko finga yo baza na niveau na yo te ba oba za ko finga yo ba kokani na yo te ba oba za ko finga yo yo moko ye bien ke baza niveau na yo te bazako provoquer ne yo olobali kambu po ba baba lukisa banini ba confrontation inutile mais si ka yebela vision yeba koza djana makambu na yo personnel ozo sa la vie na yo privé loin de bango donc o komi boss na yo moko na makambu na yo ba théâtre na yo na chaîne na yo bango ba osepelate et puis l'équipe bango ezala na kitoko ochaka pe choko te oza naturel bango sik ba chaka choko baza pe naturel ite a plus forte raison yo olongwe pe na mboko oza yo moko ozo vivre vi na maki na yo oyambi pe Yesu okomi mosali na nzambe ba jalu ba kozala ebele ba jalu ba kozala ebele wana ezelo onakoyebisa yo deja na mini choyo lobi pe makamusu ba koya nango lobi okuna pe bakomemelo mususu eza pe na bato bakoloba okufi nzoka ndepe okufike eza na bato bakoloba oza gravement malade oza na pe gravement malade te kolukisa kaka soko koloba nini po bazwa ba element ser nanga petit ser nanga zala poser sika oza
Nzambe oyo ya likolo, nzambe oyo ya ba grâce, azana yo, azako bate la yo, akuzala toujours continuer kozala na yo. Kofingate, soki vraiment o komi mutu ya nzambe ya solo, kipe makambu ya kinzambe, tika makambu ya ba basese oyo, po evoluer bien. Oh, gil masaloba kite, soki na yo ki makambu ya boye, petite sœur nanga propre, baby donja, mouta deranje ye, nanu na kolobate, na pesika na conseil, na biki aza libomate, aza normal. Botika makambu wana, avana kena banda kotombo kalisusu. Parce que, soki boye ko touche nga motema, boye ko kreche, boye ko kreche, eko sa langa biente, po na koya na nenge mousousu. Soko partaje te, o like te, o commente te, o sabone te, osa fojo, fo fa, fo se.